Mbongo nde omoi bato bapembeni na ye basala afuta na bango te. Bato bafanda pane mpo na visibilité, eh. Bamabanga babwakaka bato nde batindi yango mwa mike mike, bavivaka eh, bongo. Salaire ezalaka te na fimbu na fimbu. Ya futa na bar. Soki boke bosala mosala, bozwi mbongo, bar retrouvaille, bar lelo, bar lobi, bar lobi, bar. Ye eza ndenge ekolo na bango, balie moto te. Eza nini ke akoti na monde mosusu? Karine Mokonzi alokola biso te. Biso tikali ndenge mona baken, bagloria, baken, bafrank, toya ndenge mona bango. Et puis nde tozwa na bavitesse, bamayele, totya batitan babiso. Après ba 2 ans tolekaka bango nyonso, baoza su te. Nazonga jamais. E nga aza na lifelo pa Ken Piana na ye na paradis epa Karine Mokonzi. Tala Ken Piana, nga mpe nazonga na nsima, esimba te. Pacho RFI atya baartiste musicien congolais poids ebele. Oyo lelo, oyo lelo babima baleader. Pacho RFI, mwana muteketa, gentil gentil, atya bango poids. Pacho RFI atya baartiste musicien congolais poids, baleader, afula baleader, apesa baleader makambo. Ozo comprendre? Ekoma problème. Pourquoi Pacho akende a effectuer déplacement leo kende bando osala bémission analyse? Eza jalousie, le complexe de Caïn. Héritier asala yango te mpo Fali amemaki ya Nati, Fali amemaki Nana Boduga, Fali amemaki Ken Piana, nde héritier mpe amema to. Ingratitude eza condamnable. Okowangana na yo, okoki kokosa bato, okoki kokosa bato ya mokili, mais conscience na yo moko okosa yango jamais. Eloko toyebaka te yango wana. Nakokosa na nga bato, mais nakokosa Nzambe te na conscience. Bongo nga na hida ete nga atya epwa te, nga nzono mpe 50 $ tofuta baréalisateur. Nga eza ndenge ntango film na film etende epesi makambo nde amoni akomi danger. Omona te ndenge abudaka ye. Nga atemelaki pourquoi? Nagangelaka ye, nabangaka ye te. Omona te, natema ye dire mpo aza eloko te mpa nanga. Aa mapapa kichakachaka lingomba aza masa. Eza ndeke ye internet epesi mpo toloka bamio ngulu. Ozo comprendre? Poto moko boye lokola oke koassiste na concert, eloni elasaka wa journaliste ondo osala mosala. Azwaki baimage, azwaki l'image par partir ya téléphone et même temps azokota, osala badirect. Atiaki tige te. Biso idéologie yaka tourisme, voyage touristique. Ake voyage ya boulot te. Soki otya monoko, pourquoi aye na nini? Bato tu baosala pani ya film na film, ayeli na ata chaussette apamba. Bosufa ya yango, faleka na TV yo peut-être ta mosusu aye yo na ndenge. Nazomona bato na film bayaka nde bazalaka bongo. Namoni pala kene yaka wapi? Afanda ya kitambo. Ah, moto ando afanda chez bango, chez les parents Salomon. Ok, nazwa ndako. Azwi kala mingi te. Ndako ozwi na nsima mwana. Ntango oboti mwana, opesi ye ndoi ya sule, nde sule atali: ah, mwana na nga, zwa mbongo ya garantie, zwa pale bofanda. Azwi pale sikoyo. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Tiki cha tiki. Bonjour, bonsoir na balandi nyonso, na babone tu ya Congo Victoria TV. Donc esalaka vraiment esengo makasi kokutana na bino mpe komonana na bino lisusu une fois de plus. Donc je vous dis merci beaucoup parce que bozalaka toujours wana liboso ya télévision na bino mpe liboso ya téléphone na bino mpona kolanda Naomi Abiba Ujana de la presse congolaise. Un grand merci à mon boss JB Kumaluta. Donc je dis merci beaucoup. Merci beaucoup à toi Jemima, gros bébé, à gros bébé, genre merci beaucoup. Donc car on a vu que non, actualité, actualité oblige toujours, parce que tout ça kaka obligé, faut tout ça la kaka kosto loba loba kaka, parce que musalo musalo na habité nzambe et comme ça biso nzo sopende to loba ka loba kaka, parce que maman nyonso ezoleka na YouTube, maman ezoleka na monde ya Kinshasa, toza obligé ya kopesa bino ba information mpona kotalisa bino qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui ça ne va pas. Donc on est toujours là et grand merci à toi ya Willy Moucheni Code Mboka Tosha Vumbi, mon boss des boss. Donc là je suis avec mon vieux, mon mutu na ngai, donc liwa Jubek. Balobi ke non, soda mabe, mutu mabe. Donc liwa liwa, toza vraiment temps ya oswane par rapport ya 2020 ekoti na nayambi ete. Donc faut tozwa temps vraiment osolola, ya koswana, ya koyeba eloko nini pene ezoleka na monde ya YouTube. Donc naosenga vraiment cameraman na nga. Panza biso penza mambo ye mabe mona pena Djoubek ya liwa ya mabe. Je dis bonjour Djoubek. Bonjour Oudjana Abiba, bonjour batutu bolanda nga, bonjour na Jemima Ibele, le gros bébé de la presse wana mutu na nga. Nous mourons ensemble, nous vivons ensemble de tous les temps, de tous les jours. Bonjour à tout le monde, à tout bolinganga de Djoubek Abino, l'homme qui a l'image de Dieu. Voilà, bonne santé, parce que nous avons qui obelaki pe, bonne santé, bonne bonne basango ya ba charge. J'ai été un peu terrassé par la maladie, mais actuellement je me porte à merveille par la grâce de Dieu, le grand créateur, malaria bété na typhoïde. C'était pour ma première fois, ba perfuser nga, ba transfuser nga, omoni moi, moi ben pe kiti quoi, po talaka ba antibiotique ekota moi trop. Et puis banana bela, donc appétit kima, na lia penza na ndo lia liboso ti. Ozo moi tenti pe kiti quoi, obika. Ya nzoto fait ninga na rapeti. Donc et puis ba charge toza bien quoi, to tourner toujours des missions, toza ko innover, toza créer ba charge ya Karine donc toza kaka donc la lutte continue, la lutte continue, on est grand prêtre King Kester est mené. Grand prêtre Kulutu nanga, muta pesanga mama pesanga, il faut le bac non. La lutte continue, la lutte continue parce que ba charge de makambu impact na idéologie, ils aura pas na biso ba charge à Karine donc c'est un peu ça. Deux ans pendant mon toit ka ba série avec Kim Kester est mené de choses là qui en tout cas Djoubek. En tout cas Djoubek tozonga non par rapport ba charge bozoyokana te, ba charge ndenge ezalaki ke non air mo bozosala ba émission na bino, bozosala ba gag na bino, bozoyokana te. Qu'est-ce qui se passe? Bozoya kopanzana, bozoya kokabwana ndenge ba défenseur de bakabwani bapanzani nayebi te, bopanzani to actualité eza te, toyeba te plus no bato ba comprendre. Toza kopanzana te, ba calendrier soki ekomi trop chargé parce que internet eza koningana à tout moment, tosala ba analyse tout moment, tosala ba émission donc moi bon on a tosala mosusu peut-être ba gag, tosala ba charge, tosangana ibelake tournage, nga nake tournage, zini ake tournage, ozo comprendre, Cédric Mouna ake tournage, Feneng Mokonzi ake, donc ekomi tomi trop chargé, moto ya motu azobose dire wana tournage, mais tozaka ensemble, toza libota, union fait la force, donc tokabwani te, eloni esake tokabwana rien, eloko ekabola bato na mokili kaka mwasi na mbongo, mbongo euti wapo ekaboli biso, euti pai te, on comprendre donc eloko ekaboli biso eza toza ensemble, toza toujours totravaille, tozobose, eza kaka nde moto ya moto aobose na site na ye po bacharge ya lokola sélection équipe nationale, tosangana bapro na bapro nde toya tosala bacharge, eza sélection ya baprofessionnel, oyo auti Mazembe, oyo auti Vita Club, oyo auti Imana, tout puissant Mazembe, nde tosali sélection, tosangani, tosali yango bacharge, mais à part wana moto amoto na club nabetaka, donc c'est un peu ça, eza équipe nationale. Donc en fait Djoubek mekana ko expliquer biso parce que eloko ezoleka na internet entre Pacho RFI na Ken Piana mwana muteketa, tozoyeba te jalousie parce que nazoka keno ken alobi keno Pacho RFI aosalaki jalousie par rapport ya arrivé na ye ndenge auti Paris na ndenge mpe ayeki na Kinshasa, etaki yo soda ozalaki mpe na Ken Piana mpe en même temps aussi ozalaki mpe na Pacho RFI, nayebi te, lakisa nano biso, mekano ko expliquer nano bato qu'est-ce qui se passe entre bango mibale, Pacho RFI na Ken Piana. Bon, eza jalousie mal placée, le complexe de Caïn na ndenge oyo bafrançais balobaka, il y a rare des gens qui se réjouissent du progrès de l'autre. L'enfer, c'est les autres, c'est-à-dire ces mêmes gens qui nous entourent, avec qui nous vivons, qui nous côtoyons, qui nous parlons de tout et de rien, peuvent à une certaine mesure nous induire en erreur, voire même nous causer du tort, peu importe notre degré de parenté. Même si nous sommes issus d'une même mère ou d'un même père, il y a rare des gens qui se réjouissent du progrès de l'autre. Ken Piana outi France, bon, mon amour, tout le monde a ça l'émission à ma baie, il a contredit Ken Piana. Toi, manifester mécontentement, ndenge effectuer déplacement, tando kumisa ye. Gilit Kangol, mon ami, boni sango ya déplique, pomba nuance. Gilit Kangol, mon ami personnel particulier. Par rapport à image, grand DJ Kikaba, bana kitambo solo solo. Ozo comprendre, Ken auti poto aye. Tango Ken ake, biso tika na base atovanda na Pacho RFI. Tango pokwa, tomelaka na Pacho, toliaka na Pacho, tovandaka na Pacho. Totia komona esika moko to Pacho RFI asali émission ya kofinga Ken Piana. To ya komanifester jalousie envers Ken Piana nde président Fally Pambangi na poto. Mais pourquoi lelo tango héritier Watanabe Gogal moto na tembela Pulga azwi production à niveau ya Istanbul na Turquie, atali na ba guerrier oyo ba Pacho RFI atia ba artiste musicien congolais poids ebele, ba oyo lelo ba oyo lelo babima ba leader, Pacho RFI mwana muteketa gentil gentil atia bango poids. Pacho RFI atia ba artiste musicien congolais poids, ba leader, afula ba leader, apesa ba leader makambo, ozo comprendre. Et comme un problème, pourquoi Pacho akende a effectué déplacement leo Ken bando sa émission analyse, et ça jalousie, le complexe de Caïn. Non, en fait, bato bato bazoloba ke non, par rapport ndenge Fally Ipupa asalaki komema bachroniqueur, bamemi neti amemaki ya na Tilokole, amemi Pacho, amemi Ken Piana, pardon, ndenge mpe sikoyo Héritier Watanabe mpe asala bongo ke amemi mpe ki Pacho RFI mpe azomema na Héritier asala yango te, mpo Fally amemaki ya Nati, Fally amemaki Nana Boduga, Fally amemaki Ken Piana, nde Héritier mpe amema to ntango Watanabe, Héritier Gogan la Pulga alingaki ase produit na niveau ya Olympia oyo ebetaka te, amemaka Karine Mokonzi. Donc à chaque fois artiste ya musicien soki déplacé, akokende sala monene, nde tomona Papa Chéri El Salvatore de la Patrie, un beau gars enveloppé du soleil, souverain, les grands leaders na Zénith, amema ya Jo kaka bengeli. Tomona Werrason na Zénith, amema vie na biso honorable Zakari Bababasu. Donc artiste ya musicien, ntango akende production na mboka libanda, amemaka toujours équipe ya presse, ezangaka te. Eza te ke non, lokola Fally Ipupa amemaki Ken, nde Héritier mpe azoprouve amema Pacho. Non, eza ke non, artiste ya musicien, ntango akokende spectacle moko ya monene na salle mythique moko boye, faut bamema équipe ya presse. Ayoka nde Robino Mundibu soki avoyage, nga de Juber na okende soki Déplique mpo niance lelo azovoyage, de Juber akozala wana mpona nde kozwa baimage. Ozo comprendre? Soki lelo Ibrator Piana azovoyage, aza na spectacle moko ya monene libanda ya mboka, même na kati ya toujours presse faut ezala. Donc esalami na concurrence te ke non, lokola bamemaki président Fally amemaki Ken Piana, nde yango nde Héritier abi amema Pacho RFI. Non, parce que yo kokumisa nanu Ken te kote Pacho aza, parce que biso tu toyebi, nga na mwana Kitambo ya solosolo, Zaria Bababas honorable avie na so ya Kitambo. Ken Piana, Pacho RFI atya ye poids na mombo ya lisango, moto apesa ye coup ya prononce langage. Biso so toyebi ke moto apesa ye poids ezalaki bien na biso honorable Zakari Baba. Si ozoba ke non, Pacho RFI, c'est étonnant. Mutu apesa ye makambo ezali Pacho RFI, parce que Pacho déjà azalaka na makambo, azalaka déjà cordon. Ozo comprendre? Azali dans l'homme puissant après Zakari Bababas honorable, c'était bel et bien Pacho RFI. Nelobeli Pacho alobaka Zakari na bageste na mambutu na indusa na mambutu. Ntango ozomona Zakari, vraie image ya Zakari Baba, c'est Pacho RFI ya Ken te. Est-ce que Ken, vieux Zacle alobaka, aloba lokwa Ken, nga alobaka non, moto aloba lokwa Zakari Baba ya Pacho RFI. Pacho apesa ye makambo, totambola na amema pa Gautier Mascotte, amema ye pa bavie na biso ebele ebele, baprêtre, nga naza témoin. Tonotambola ngai ye na Ken Piana, Pacho RFI, Ken Piana, Jubek kala Ken Piana. Muta Pacho moto asala effort ke ye azwa espace na nzondo télévision, na chaîne ya vie na biso pasteur Denis Les, Pacho moto asala. Mais lelo yo okoma jaloux envers Pacho, pourquoi? Parce que Pacho atambola na car liboso ya Ken Piana, jeep. Pacho RFI ana kishinga mpe mana pale. Nyonso wana kutu ozoloba, Ken Piana atikali osala Pacho RFI ata bolamu moko te. Bolamu ya nini? Amema ye mpe te pa boss moko mpe. Boss nini? Ape aka mzu Angel Moswahili oyo aya neki amema pa Angel Gautier Mascotte, moto amema biso na nga na ye Pacho RFI, moto amema biso, moto amema biso ba Carlos Cabas, le Congolais noble, c'est Pacho RFI. Baprêtre presque tout, baautorité politico tout presque, moto amema biso Pacho. Tomona lelo grand prêtre vient na biso Kimbuta, ntango bafundaki na Kini Mazière pa Frank Semaya, oyo bafundaki asilaki mayele, asengi, asali même émission ya kosala ya kosenga pardon nalongola ye plainte wana, c'est Pacho RFI. Oza comprendre? Mobali faut ozalaka guerrier et puis faut ozalaka reconnaissant. Ntango ozomela mai, faut banzaka source, koluka to oyeba moto alekai na nzela. Nzela eza nyonso alekaka, lokoyeba moto asalaki nzela ozolekana. Le vrai image ya honorable ezala Babaso, Pacho eri boyebi bino tout. Pacho déjà akenda poto, tambola tambola na jeep. Pacho tovandaka na ye, apela so babokaka bien. Mais Ken mpe na mpe bando apeli bato. Akomi kopeye, akomi kotanga, moni internet epesi nde aignore bato basouffra na ye, c'est ça. Non, franchement, c'est pas possible. C'est ça. Nayebi na yo Ken, nayebi so nga na Ken tolongwa de Kitambo ti peine makolo na nzondo kopresente émission. Ken ayaki na eloko te wana. Pacho dia makambo déjà asalaka émission da Ngombi. Oh, azopesa bambongo ya bémission, bambongo bambongo bacoupage ya baréalisateur banini. Ozo comprendre? Ken aza nde fo mutu, aza mutu oyo soki azwi amomona baninga eloko pamba, et puis alingi baninga bazwa te, okanga Gucci. Pacho na RLTV, Pacho RFI chaque vendredi na 22h na RLTV. Pacho RFI avoyage na Lacoste na Angola, bavoyage na Kofi Olomide, bakei, ye atikali apresente mission, mbongo nyonso ye moto azolia. Ingratitude eza condamnable. Okowangana na yo, okoki kokosa bato, okoki kokosa bato ya mokili, mais conscience na yo moko okosa yango jamais. Eloko toyebaka te yango wana. Nakokosa na nga bato, mais nakokosa Nzambe te na conscience. Bongo nga na yeda ete nga atya epoa te, nga nzoto apesa mpe 50 dollar, tofuta baréalisateur, nga transport eza na futi transport, totambo totamboli mokate na kotie restaurant, c'est quoi? Eza ndenge ntango film na film etende epesi makambo, nde amoni akomi danger, omona te ndenge abudaka ye. Nga atemelaki pourquoi nagangelaka ye, nabangaka ye te. Omonaka te natema ye dire mpo aza eloko te mpa nanga. Ama papa kichakachaka lingomba aza masa, eza ndeke ye internet epesi epesi mpe mpo abandaka mwa liboso nga na internet na ye nsima. Ozo comprendre, mais ateke ye super a super oleka bato. Oke na Fally, je n'en disconviens pas. Asali nini na Bercy? To bamemi yo, fo bamona yo mutu, yo mutu fo pesa nakoloba nini lord mo ya circonstance. Yo moto okoreprésente biso na internet mpo yani nati asalaka internet mpenza mpenza. Ata moto ateva kini nana boduka, moto ateva kini, ozo comprendre, ebele babata ateva kini, bata ateva kini. Mais ntango bamemi yo na compte ya biso ba internet, fallait tomona baprésente oyo ata na Bercy ke non, nazosignale mpe présence ya boyeboye Ken Piana, babeta maboko mpo na ye na salle. Baprésente oyo te. Oke poto lokola bamemi yo ngulu, ozo comprendre, poto moko boye lokola oke koassiste na concert. Eloni elasaka wa journaliste ondo osala mosala. Azwaki baimage, azwaki l'image par partir ya téléphone et ya même azokota osala badirect. Atiaki tige te. Biso idéologie yaka ti. Non, ya mpe asalaka direct, asalisali na na asali aofilme na téléphone ke tia fo tia tige. Eza école, eza religion. Toa bana zaka ya bababasi, fo tia tige. Bamoni mpena pari eyindi, ocomprendre, otie mpena tige liboso ya Bercy wana, tige motu nyonso akota wana, yo tige fo aleka par yo. Tia nde nini? Ba aire wana mpe bakombata babandaki obunda, babandaki banomenase. Tourisme, voyage touristique, ake voyage ya boulot te. Soki otya monoko, pourquoi aye na nini? Bato tu baosala pani ya film na film, ayeli na ata chaussette apamba. Bosufa ya yango faleka na TV, yo peut-être ta mosusu aye yo na ndenge akomona bato na film bayaka nde bazalaka bongo. Namoni sikoyo ata yo moko so biloko ayelaki na bango, ayela ye bango bakobo babombi, ata mosusu balata yango jour mosusu. Ayeli moto ata chaussette oyo ya pamba, chaussette, chaussette ata apambo namoni te. Et puis ye moko makolo na makolo outi mpo aye na car, yebisanga ti. Ye alobaki quartier, ye fe na bandako. Bandako pala kene yaka wapi? Afanda ya kitambo. Ah, moto ando afanda chez bango, chez les parents Salomo. Ok, nazwa ndako. Azwi kala mingi te. Ndako ozwi na nsima mwana, ntango oboti mwana, opesi ye ndoi ya sule nde sule atali: ah, mwana na nga, zwa mbongo ya garantie, zwa pale bofanda. Azwi pale sikoyo. Donc pale ke nafandaka, moto apesaki mbongo ya garantie ezalaki sule kauka. Sule kauka, mwana ne oyo asuka na aka ndo ya sule kauka nde sule apesa te. Mwana afo azwa pala fa bapesa yo bamako nyonso ofele, ndako yo ofele, voyage ofele. Ntango yo osutela ndako afutela lelo soko Pacho RFI, oyo ocompare bango mibale, Pacho avandaka chez pendant combien d'années? Pacho atambola na jeep na ye, aa mpe na balocataire. Donc niveau eza te, nya pas match. Même na aspect physique boye, totinaki mobali mpena boki mobalisi te. Totie Ken, totie Pacho vrai momi mpena nzela akolanda Ken. Akokamwanita mobali kitoko, mwindo yango bata ya Ferego. Tikama mwana papa, c'est un vilain, c'est un villageois, c'est un vilain désagréable, c'est un vilain désagréable. Moto ake poto, azokamwa, azotala, azokamwa minda akiti na aéroport bo solo ebeti ye, azokamwa do. Eza te te. Okende mpe Turquie, akamwaki te. Akende Turquie, azongi, akamwaki te. Paris. Satin en plein hiver. Oh papa, oloba nini? C'est mboka, c'est mboka, c'est mboka, auta mboka, c'est mboka, c'est mboka. Jubek, est ce que que non, est ce que Ken Piana aza vie na yo? Aza vie na nga te. Aza masa vie na nga mama ni to papa ni. Aza masa, aza collègue, aza collaborateur, ancien collaborateur na nga film na film. Avie na nga te, aza master na nga. Nga akozala petit ya Ken. Bavie na nga bakakol, bavie na nga bajuna mombafu, ozo comprendre, ndenge bakitambo, bavie na nga badudu kibinda, ozo comprendre moi, bavie na nga basaisai, toa bamasa baken mpe toa bamasa bashiko pulu tokufa, son âme repose en paix. Toza bamasa. Ken mpe master. Ken mpe ozokani aloba te, aza master. Ken mpe ana vie na ngai, aza masa ma aza ancien na ngai na boulot, abanda boulot liboso na nga, mais aza masa. Et puis savoir faire ne ebangisaka nga te. Kotala ye boye ndenge apresente bémission na ye, neti ngai impressionna nga te mpe effrayaka nga te. Ouais, namona ye kaka lokola kichakachaka lingomba moko boye. Selon nga, ça n'engage que moi, na apprécie na baqualité na ye te. Kozala jamais modèle à imiter na nga, exemple à suivre na nga. Nga bamodèle à imiter na nga, baexemple à suivre na nga, bavie na nga bapapi mboma, bavie na nga banati lokole. Yo oyebi te ke makambo oyo vraiment entre Pacho RFI na Ken Piana, yo fo ozala wana mpona otya kimia. Yo otya kimia ndenge mama, soki olingaka nga te, nga mpe na kolingaka yo jamais. Mpo ani nana complexe infériorité devant égard na ye. Ken alingaka te, Ken afungoli sona bachaîne. Chaîne afungolisanga, otyola nga o nini? Chaîne nini? Komona ngo nini? Oh, olinganga ndenge nini? Oleka olinganga ja, olinganga ndenge nini? Moto anda omona présence na nga pembeni ezalaki indésirable. Olinganga ndenge nini? Olinganga, olinganga ebandi ndenge nini? passe entre toi et Ken? Toko déjà 2020, c'est l'on esilaka te, bo bana côté moko bana. Yesu amoni na kitambo wana banini. Jubeka na ndo fanda fanda na ba cabine. Nga na yo kota ba film na film wana ti. Yemta yemta supplier nga gentiment. A supplier nga supplier nga supplier nga nde na ya pembeni. Tamoni na zwa makambo ando fina nga yo fine étoile nga. Yo fanda l'étoile nga. Et bana ba salle G ba bakenda ba côté moko bo ba simba simba simba. Moi j'ai pris le bon Dieu. Je suis né dans une famille chrétienne. Okala ba parler na ba dire na nga te. Nzambe milimo wa sakoli. Nzambe va Thomas. Je suis la voix de celui qui crie dans les déserts. L'homme crée à l'image de Dieu, le frère de Jésus, que je suis chrétien. Dans un chrétien, j'ai pris beaucoup le bon Dieu. Chaque jour, ça, litanie du précieux sang de Jésus-Christ, litanie du Saint-Esprit. Na bango te bakenda ba côté moko bo. Mutu mo banda botama kota no église, tout le monde est normal. Mutu mo banda botama akota na no église te. Donc, je n'ai rien à voir. Tout na mambo kenti. Na minute oyo na calculer te. Nga na kakene na ye na internet, mambo komi kopesa mela, bato bazo ko apprécier nga. Appréciation partout. Ah, de Djoubek, j'ai suivi l'émission, c'est bien, l'appréciation est positive. Tu as bien parlé, tu parles bien. Faut qu'on réfléchir. Merci beaucoup. Aux hommes, on a tenté na vanda na tamba komba ken piana. Ero na pese makambo azua. Yo côté ande Pacho refi makasi. Pacho aza bien parce que yé lelo soki totamboli na Pacho, soki totamboli na Pacho, soki Pacho azwi mbongo bokokabola, so otamboli na Ken azwi mbongo bokokabola te. Mbongo wana esila na bar. Nga fi na nga nde, nga nde ivrogne, mais loba na nga nde alcoolique le plus avisé de la commune de Kitambo. Nalayaka na bar, na mokaka na bar. Pacho soki azwi mbongo bokabola ye mbongo nde omo bato bapembeni na ye basala afuta na bango te. Bato bafanda pane mpo na visibilité, bamabanga babwakaka bato nde batindi yango mwa mike mike, bavivaka bongo. Salaire ezalaka te na fimbu na fimbu. Ye afuta na bar. Soki boke bosala mosala, bozwi mbongo, bar, retrouvaille bar, lelo bar, lobi bar, lobi bar. Ye eza ndenge ekolo na bango, eza ndenge ekolo na bango, eza ndenge ekolo na bango. Masanga alalaka na bière, lamukaka na bière, lamuka. Nga vi na ye kozala bar, bar, bar te, bar, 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 bar. Vino, masanga na masanga libinaka mpe mayele, bacapacité intellectuelle ekitaka. Ta tokomaka na drink, tosule, toperdaka mpe baréflexe mosusu intellectuel. Oyebaka te, o olemisa mpe cerveau te. Drink na drink na drink, bière na bière, bar na bar. Donc naondima naosala mosala mpo bamesaka nga bière, mpo bafanisaka nga na bar. Naza insensé, naza inconscient. Allez-y comprendre. Hein. Là, je suis avec Djoubek. Non, Djoubek de Djoubek. Mais Djoubek, toi qui est déjà dans ce cas, parce que pelo lobo lobi donc toi yebate. Lelo carrément mokonzi pe asili. Carrément mokonzi azokana esute. Ba lobi ne bato azoloba na tuna ki kutu zini. Na bi qu'est-ce qui se passe entre Karine Mokonzi et Koffi Olomide? Babi Koffi Olomide lié Karine Moto. Toi yebate par rapport à featuring wana. Yo za moko ba charge. Na tuna ki ngo pesi. Ce que fana yoka lisusu pa no bien bien bien. Balie moto te. Eza nini ke akoti na monde mosusu. Karine Mokonzi alokola biso te. Biso tikali ndenge mona baken, bagloria, baken, bafrank, toya ndenge mona bango. Et puis nde tozwa na bavitesse, bamayele, totya batitan babiso. Après ba 2 ans tolekaka bango nyonso, baoza su te. Karine amobeta ndule face wa temps ebele ya compose, face wa temps ebele ya compose. Neti boye aobeta featuring na Awilo Longomba, face wa temps ebele ya kobina, po omoni musique ata Innocent ndenge amemage bato babinaka na RDC, baganga ebele, baganga. Mais tala eloko ya Innocent featuring na Diamond, omona bachorégraphie, omona bapas de danse, ozomona bapas de danse, cri cri. Donc instrument ezobeta ndenge yo bapas elanda. Donc musique monde eke na vitesse. Donc akobeta na Innocent, akobeta na Wilo Longomba. Na minute oyo baprofesseur ya danse bazolakisa ye bapas de danse, base bachorégraphie oyo akobina na Innocent. Donc bino bongo bomoni na micro, na micro nga naza wana. Absence remarquée, prolongée, remarquable ya Karine Moko. Biso toza to bacharge ya Karine, toza mpona kodéfendre ye. To balobi badéfenseur ya Karine Moko, toza mpona kodéfendre ye. Donc na minute oyo aza concentré makasi parce que fa beta na Innocent, abinaka danger. Musique yaka na bastyle ebele. Abeti na Koffi Olomide, Koffi Olomide abetaka tchatcho, fallait bato baoka tchatcho, baoka tchatcho. Mais style oyo Innocent abetaka, donc e mami fa bina makasi, fa bina fort, préparé bachorégraphie, bapawa akobina, akobina na abeta na Wilo Ngomba, apréparé bachorégraphie. Donc aa na temps teke na caméra, na micro boye achrétien mama Emili, oza comprendre. To abeta lisolo un certain Ken Piana, to abeta lisolo ya manike moko boye wana, batemps wana te. Parce que biso ronde na biso ni, parce que bato wana nyonso, nga moko dejuba na odémarre bango, nga moko guerre na nga bakokoka te. Nga mono nga mono olonga, na olonga manike, na olonga Ken, na olonga Gloria. Mutu to otya mutu pa mami na olonga ye. Mpo nga na éternel nabangaka motu te. Nga soki naloba, inspiration ezoya. Soki nazoloba uja na inspiration ezoya. Nga ninga nde guerre. Nga omoni bosala émission bo, nga ngosala émission te. Nga ninga yeno, nga na Zini Kumbi guerre. Tobandi guerre ata un mois. Nasisi na Zini, nga na Feneng Mokonzi guerre. Nga na Muna, nga ninga guerre. Omo te na terrain. Nga ningaka guerre na mutu. Yo beti na tali, nga mpe na beti. Bato baotala biso. Yo beti na tali, nga mpe na beti. Nde bosala émission normale boyo ya mosa te, nga akokaka bo. Nga ningaka guerre. Oleki pene mbesi na yo, oza eloko te. Nalingaka ra wana kutu te. Nakobimisa yo biloko mo boyo osatandaki to surtout koka pu na beti yo. Nga na asateli naka likolo. Arrivé que non, lelo Ken Mpiana bozonga na film? Jamais nazonga, jamais. Eh, nga ze na lifelo pa Ken Mpiana na ye na paradis epa Karine Mokonzi. Tala Ken Mpiana, nga mpe nazonga na nsima, esimba te. Te, kozonga na nsima te comme travailleur. Te, ah, degré nako mbanga ndenge ekolela, naza so na niveau ya Ken te. Comprendre que no Ken akoti soki mbanga wana. Mbanga se ekola makasi. Ken, Ken, omoni kotala Ken boye, akoma na bu ya inspiration. Ntango aloba, inspiration ezoya te. Ozo comprendre? Mais nga so naloba na santi, inspiration ezoya, euta likolo, ezokita. Donc na miniti mpo nazonga pa Ken, esimba te. Ata sheye mona no mese pepema omo ya okende bonga na okende bo emo maniki akebo nga na yebo ya moko nabimi ye bo nando abime bamadusu mosusu ya comprendre te. Ozo comprendre? Donc mpo na travaille pa Ken, ya mwa mpasi. Na minute oyo na Impact Télévision epa Denis Mulambela, le boss, le patron, nazonga ti nga na Sodama naloka Trésor Putu na kata Mazembe. So aza te, esimba te. Botango bitumbero ya si to na si chaîne oyo na chaîne oyo de Jubek, soki aza te, guerre ebundama bien te. Donc funa azala ya pale na nga, eza ndako na nga. Nazonga Impact TV et puis na na Congo Bisengo pa Muna. Naza so na Congo Bisengo, naopesa mango na Congo Bisengo pa Muna. Donc so obeti kaka Congo Bisengo, omoninga obeti Impact TV, omoni de Jubek soda makasi, l'homme grand du monde de Dieu, frère de Jésus Christ. Voilà, Jubek, tokomi déjà na suka émission na biso. Daya tokende na kochite, je sais pas, nayebi te. Fona bakisa nano mwa question moko par rapport ya mosala na biso ya lelo. Lelo oyo barando komi ebele komona ndeko na biso, yaya na biso oyo abanda mosala, Virginie Manganga, ti abandi lelo komi barando, ye na Marlène kofingana, oyo abimisa basexe, oyo abimisa boye. Nayebi te etaki yo mpe déjà oyo obandi, nayebi te so oyo obanda liboso na bango to bandi na nsima na bango. Un mot par rapport tokabwana. Bango bafinga so bachronifuati. Toza na maîtrise ya déontologie journalistique te, toza na maîtrise éthique journalistique te, toza bavaurien, babon na rien. Mais bayeki te ke non, nous sommes au 21e siècle, c'est le siècle de la communication. Grâce à l'internet, on peut entrer en relation avec les gens du monde entier. Omoni barejoindre biso bachronifuati te. Fa kino oza limité, moto aza na Kenya otalo te, moto aza na Uganda otalo te. Mais YouTube, naza partout à travers le monde. Mais ndenge boye na bino bofingaka biso, soyez les bien koya. Internet eza église te. Na internet mokolo alaka te o nga nga mokolo o nga a torespectaka motu te. Mboka bana na bana eya lokola moni toto noyemba kala. Biso toye matanga, toboyi baconseiller, tobo matanga, toye matanga, toboyi. Soki olingi koteya, teya bana na yo na kati ya ndako. Ndenge boye na bino awa na YouTube, biso tobandi, biso to todemaraka moto. Soki kaka naloti yo, soyez le bien koya, bokosentir bino. Tobomaka moto na pétrole, tobomaka moto na essence, eza église te. Bofinga biso bachronifuati, alors biso bato église de réveil totina moto na monde de ténèbres. Le feu dévora moto ekite na Sodome na Gomore. Moto ya Nzambe ekitela bango. Ale lokola ya Nzambe ewumelaka, omoni mbau piaka eleki, obosani okepa nganga kisi. Monde de ténèbres, bata moto atindela biso moto kuna, oye na camp vex nde mona bango bafinga biso bachronifuati, babosani, baye bakoti na buzoba na biso. Bokolemba loso, bakolemba loso. Eh, biso tolotaka mutu ovandika ata otumboli biso te, toloti yo. Voilà, en tout cas, vraiment, tu vas être na suka, quelques salutations et na mot de la fin. Naobwaka nanga bato te, naobwaka moto te. Mongo ezwa te, nano bwaka na loyenge apa bamama autorité, bama autorité, bama autorité, bambote ebele. Karine Mokonzi la baronne, bana Kingakati, bana Poto na Poto, bana Gomela, bana membre. Kobwaka bato vraiment bosola su te, nabwaka nanga su te. Numéro ya contact kaka nde plus 243 90 35 07 678, plus 243 35 07 678. Côté mabanga, vraiment, je m'arrête ici. Naosala remaniement, nakotya bato ya sika, bapatron, bato bana la batakala, tomesani trop, papier ezoya te, donc nanyati boucle wana. D'accord, merci beaucoup Djoubek. Là c'était Djoubek, alobi ki non maître ba maître. Je dis merci à tout le monde. Merci na bato nyonso balinga non mais ba de la presse congolaise. Je vous dis seulement beau s'abonner, beau s'abonner. Babi que non Congo Victoria TV nde makambo. Donc ya boye tikala kozwa te. Donc le seul unique babi boss de boss, c'est JB Kumaluta. Donc là lui c'est mon boss, c'est JB Kumaluta, JB Kumaluta. Taka na benga ke trois fois. Merci beaucoup à toi mon boss. Merci beaucoup à Jemima gros bébé. Merci à tout le monde. Quand ils sont là, beau s'abonner, beau s'abonner ma famille. Donc je vous aime beaucoup beaucoup beaucoup. Bisous, bye. On se retrouve à la prochaine. Osola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda bafere ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria ecerta, amen. Tiki tcha.